mbote mingi bandeko na ngai ba Gaulois na ba Gauloise na ba Wario parce que biso tozali wana tozali na sang tozate pona to kabola bino lelo na lingaki na lakisa bino salon ya ndeko na biso Boudros Baba Shop ndenge bozomona naza na système ya zamba zamba leo na robima bokomona eza na Edmonton na 118 Avenue à suivre. Hello guys, this is GKL. It's always pleasure for me to come among of you guys and share with you about different subjects. I greet you guys, it depends on the time you're going to watch this video. If it's your first time to meet my video, please subscribe and share to other one in your family because this is the best thing it never happened to your life. Today I would like to talk about the subject of the rebellion is happening in all Africa. You guys, you see how the soldiers they are taking over the power. So I would like to call out all my African or the Congolese people to wake up, to don't let the distraction of the music take over of the important case that the Congolese people are facing. It's belong we are talking about of people dead, people they get killed by the east of Congo, but now you can see in different countries in Africa the ways the soldiers they are doing the rebellion and get the power and get control for everything. Salut tout le monde, ça c'est JKL. C'est toujours un réel plaisir pour moi de venir s'asseoir ici en avant de vous et partager certains sujets qui nous préoccupent tous. Aujourd'hui, ce qui m'a amené de venir m'asseoir ici en avant de vous, j'aimerais parler et raisonner ensemble avec vous à propos de points très importants que les gens sont en train de négliger en se concentrant plus dans le divertissement. J'aimerais parler à propos de la rébellion et des coups d'État qui se fait pratiquement partout en Afrique. Et je voulais soutirer un point très important pour nos frères congolais, que vous puissiez pas vous laisser emporter dans le divertissement de nos musiciens. Mais avant que je commence cette émission, j'aimerais remercier le souverain Seigneur Jéhovah, mon Dieu, le Créateur. C'est lui qui m'a donné la force et l'inspiration d'avoir cette JKL Info News. Je lui remercie beaucoup de me donner la force et de m'épargner dans tous les pièges du diable des ennemis. Je vais aussi remercier et saluer mes pasteurs parce que nous avons toujours des guides, les gens qui, même quand nous oublions de faire nos prières, ces gens-là prient pour nous. Alors, je vais saluer mes pasteurs. Le pasteur Michel Kangolingoli à Gatineau. Je te salue beaucoup, le pasteur. Ma prière est continue kaka JKL yo yebi projet à JKL oyo avant bate belé. Alors, nakopesa lisusu mbote mingi na pasteur Charles Mukendi. Pasteur Charles Mukendi navo manke yo vo mankenga tovo bengana tovo vanate yo yebi mboka Canada ninge zaka contretemps sur contretemps. Na pesi pe lisusu mbote mingi na pasteur pe mastananga Benoît Mubiai wana masananga Kongola liboso na kutana na ye lere na komi na Canada awa na pesi yo mbote esika ozali. Na pesi pe
mbote na pasteur Jacques Argile du Poitiers, mbote esika ozali. Alors bande konangai avant navonga na anglais oya bino JKL Info News ye wana le pion nzambe mwana na bino ndeko na bino grand frère petit frère nyonso po na bino lelo na ye liboso na bino po ete na benda matoi mingi na bandeko na ngai ba congolais na génération oyo ngai na yi kobenga présentement génération Ferré et Fali, génération Fali et Ferré. Boyebi na bambula uti koleka tozalaka mingi na babitumba oyo ememaka biso na distraction miziki na biso tozoya na veya komona sikoyo pourquoi bacombattant oyo bareflechisaka bapekisaka miziki parce que peuple congolais okoti mingi na kati ya miziki okozobosana bapoint clé ya makambo susu oyo eza koleka. Mais avant de que na développer yango nyonso ngai susi na ngai ezalaka mingi na kati ya JKL Info News awa ko partager mingi na anglais français parce que ba abonné na ngai awa baza ba international ba abonné na nga baza ba congolais te soki congolais boy koyoka bato libanda ba koyoka. C'est comme ça moi je fonctionne na kati ya JKL. Alors mais avant pena kende ekozala lisumu mingi soki na tindi mbote oyo epai ya libota na ngai te na pesi mbote mingi na famille Lubula Mobimba, pesi mbote na famille Bakala Mobimba, mama na nga mami Belle Bimpe Regine Bakala na pesi mbote esika ozali, grand sœur na ngai Dorcas na bana nyonso na pesi bino mbote, Myriam Sarah na lingaka bino tro na pesi bino mbote bandeko na ngai lelo na ye na benda matoi ya bandeko na biso ba congolais. Mais bopesa ngai minute na zonga na sala makambu ndenge e senge beleni. Yeah, people, today I would like to talk about of the rebellion. My question about of the rebellion who is happen in different country in Africa is I have two questions. Before, when I was young, even now, when I see the population of different country in Africa going out, striking, fighting for their right. And I see some soldiers, their brothers, who they decide to be soldiers to defend the patrimony. Those soldiers, it look like they lost their brain. It look like they give them some injection. I don't know what to say, but those soldiers, they see things different. They will be there against their brothers, against the population, shooting gun, killing them with gas, whatever. But now, few days, few times, you can see the way the soldier, they are getting the power, and I say yes, it was time make the people to realize that when you decide to be a soldier, you are there to protect the population. You are there to protect your country. You are not there to help one person to destroy everybody's life. That one, you are not a soldier. But what is worrying me is about of my Congolese people. The Congolese people, every day here in the world, if you listening for the news, they will say that we have infiltration of people who they're not supposed to be Congolese, but they are Congolese. I'm sorry, my people, I'm doing this video late hours. I'm almost after 11 tonight. I'm supposed to go to work, come back, and take care for
my family and come and sit down with you guys, so try to reason together. Yeah, my people have the infiltration of in everywhere, in the politics, in the army, in the police, everywhere there's infiltration. So I'm worried that if we never finish about of that infiltration, if we never find a way to save all the Congolese autochthone, and that thing happened for us, we lost the country. Salut tout le monde. Bon, ce que je suis en train de dire, c'est quoi? Ce qui me dérange est que tant qu'on n'a pas encore fini avec cette infiltration des soldats, des administrateurs, des gens étrangers, précisément des Rwandais, nous devons faire attention. Parce que si cette affaire-là arrive chez nous et que vous avez un général, d'ailleurs je remercie le président de la République, Antoine Félix Tshisekedi, Béton, Fatih Béton, je félicite, de sorte qu'il lui prête attention que le général d'état-major soit toujours un Congolais de père et de mère. Parce que avec cette allure que nous sommes en train de partir avec des coups d'État, si ce n'est pas pour la patrie, si ce n'est pas pour sauver une nation, nous risquons de perdre notre pays. Bandeko na ngai ba Congolais, bino nyonso oyo bovali distrait mikolo oyo tovali kobanda tongo tikokwa kaka fali fere. Tovana makambo grave oyo ezoleka na kati ya monde, ba coup d'état partout de gauche à droite. Bozomona ba soda bava kozwa mboka. Bosi souvenir bien Mobutu azwa mboka oyo ya Congo po nazalaki soda. Chance la reboya azi. Misusu bazosala eza bien parce que nga na kondanaka ere moko bokomona population bimi na balabala ava ko réclamer ba droit na ye. Bozomona ba policier wana bango mpe baza na basi na bango na bana na bango na ndako baza na banzala bango ba uniforme akala salaire ya bien te, mais babimi lisusu wana so pe banda entraînement ki police babeta munduki te bakomi kobeta masasi na loyenge baboma batu. Mais non, faut tolamuka. C'est bien bon pour soutenir les musiciens na biso, pour soutenir bango parce que bango baosa la fierté na biso na libanda. Mais vous avez besoin de opposer bango te kotia bango contre bango, et puis les faits ya kozala na molimo wana ya kokabola bana ya mboka ata sur le plan musical yango ezokende ti na plan politique tovanda kati ya kokabwana munguna akoprofite. Soki lelo tose retrouve tozana général moko boye général wana aza rwandais aza tantôt plutôt bokotia munguna azosala makambo ndenge kaka bongo bakozwa kaka motu moko alobaka swahili wana bakozwa kaka motu moko boye congolais moko boye corrompi bapesi quelque chose batie wana na place esili. Totika distraction bandeko na ngai, totika distraction lelo na ye RKI me na bino bakolala te sake na pase message oyo. Même bino bapaster wana boteya bato na bino na baeglise balobi chaque chose à son temps, chaque chose à son temps. Napesi mbote na mère nanga mère Kapios Kapa ya mama sociale, napesi mbote sikozali docteur na biso donc iso naza na Montréal
lelo ndenge bomoni nga na yo kitoko boye bomoni na ebandela video wana salon Goudros ndeko na biso congolais avant na salon na ye awa na Edmonton na Alberta. Donc soko voyage uti Montréal uti ba province tout soko ye awa olingi ozala kitoko yaka côté wana bomoni na ebandela video na zaki zamba mele na koti na bimi binomo bomoni ça va. Alors, tout soutenir ndeko na biso congolais, union fait la force. What I'm trying to say, my people, is what? I want my people to be one, and I want them to pay attention of anything, make them not let the music to distract them. And in the beginning of my video, you guys can see there's a barber shop, Goudros Barber Shop in 118 Avenue. You cannot mix it by the shopper. He's a Congolese guy, good haircut. You can check in the beginning when I went in, I was not like this, but now I look beauty, awesome. It's because of Goudros. I thank you, my brother. If the sponsor is sponsoring GKL Info News now, so I will call all my fans who they are in Edmonton, they are in Alberta, to make sure follow me and go get nice haircut with Goudros. Before I finish this video, I have some a list of birthday. This month we had a lot of birthday, so I would like to wish some birthday. Mes amis, avant de finir cette émission, j'avais pas beaucoup à dire, j'avais seulement ce mot-là à partager et maintenant je vais passer, j'ai la liste ici, cette liste, le mois ici, il y avait beaucoup d'anniversaires. Moi je suis très occupé, souvent c'est rare de regarder même sur Facebook, même les anniversaires de ma famille, je n'étais pas capable de souhaiter. Alors, ndenge balobaka na lingala ekufelite nalingaki na souhaiter joyeux anniversaire, bon anniversaire ma grand-sœur Mangai propre Dorcas Lubula, maman sociale, ya Simbi Staff, ya JKL Info News. Napesi mbote na Myriam Lubula, mama $1 yepe anniversaire na ye ezalaki kaka na mwa oyo, donc bon anniversaire na oyo esika ozali mama na babuji, mama $1 na biso, donc yo yebi toza deja ya kosepela. Tobosani te Claudio Dinganga pe namonaki na Facebook obandaki kofete anniversaire na yo. Happy birthday to you, my brother. May God bless you. One day we're going to meet. You have to make your interview in GKL Info News. Send message to your people. Na bosanité, Jonathan Lubula pe afetaki anniversaire na ye. Bon anniversaire Jonathan Lubula. Na monaki ba forme, na monaki arche, démarche maramutu, donc yokutu minga kolobezate. Congolais de père et de mère, votre bébé petit Namasiko Vali, et puis je suis fier de toi, une personne de plus, na côté na zalaka na construction, donc comme il y a des architectes na famille na biso, tout na Dixon Lubula, architecte, munene na kati États-Unis, et puis tout na Jonathan Lubula, architecte, il y a bien un smart architecte. Parce que tant que Dixon a bandaki qui architectique nae, il va dire bah TV ya bikomo minene voilà. Le Jonathan Sikolo a bandé architecte ya o penda ya smart ma muteza donc aussi mbika botika sia toki. Alors bon anniversaire Nabino, que le souverain Seigneur Jéhovah vous accorde sa faveur. Na bosanité. Soki nabina tika
Donc, avant nasilisa émission na ngai ya lelo nalinga lisusu napesa mbote mingi na bangando nyonso oyo balingaka nga oyo balingaka nga te, napesi bino mbote bisika bozali. Alain Fungola Zenga Mambu, mbote ebele sika ozali. Alain Fungola Zenga Mambu, napesi mbote ebele na mare nazomona bino kaka nkatema kaka ne balobaka kaka père abonga na mare papa oyo badeja loba yango, donc kitoko makasi. Kongolo Olivier Carlemas vie na nga grand chef, jamais nakobwakisa yo nde tosolola kaka lelo. Bokontinue kopartage ba émission parce que makambo ebele ezali koya. Max Olenga nabosani yo te vie na nga Max Olenga, mbote ebele esika ozali na famille Olenga mobimba. Moteba Patrick yo mpe lelo lisusu vie nango lelo byolingaka biso mingi esi tobakisaka o non tobakisaka o tete oza nde moto ya bakanda ebele. Omonaki Yerodia ntango ayaki kobenga Joseph Kabila ntango abandaki kibokonzi na ye sika abengaki ye mon fils akendaki makala yango babiloko wana ifo kozala yango tre ekenge. Mais sans cela biso tozala peti na yo encadrement toujours yoyebi. Alors oyo ayoki nkombo na ye te, tomonana na prochaine numéro tosololaka mingi na kati ya kati na pesi bino babénédiction bambote ebele esika bozali. Everyone please check in your right and click the clock of the notification so you're going to get our videos at any time. I know that it take 1 month I never make a video, but I thank everyone who subscribe, like and share my video.